Solo mpe motema na ngai etondisami na esengo komona bino. Te Jesus, awa tupango oyo eza ya ngai, tupango oyo ezali ya ngai vraiment. Nayokaki kaka ah, Jésus aye, ah, Jésus aye, Jésus aye. Oh, Jésus yango aye boye alobaki ava ya koya lokola moto ya liboma awa na quartier tomoni ni moto ya liboma awa koya lokola moto ya moyibi awa na quartier motukikimba kutuna nga bongo te nakitelaki awa te mpe nakitelaki na sanator mpe nakomi awa te omoni jésus eya nango mie omoni se pena anisele ya eglise oyo ya kosala nda nzambe eya mame te soki osali etonga tokozwa bapatole oyo bosi amba lobo oh, eh, wana patole oh, ye nanu moto akosombela biso batoli nyonso na bakaro tokotia na eh, likemba wana mwana nabimisa ye eh, auta epai ya nani bosi kamba lobo mwana na ngai bosi kamba lobo mwana wana ti azokola wana yebi ke papa likemba papa moko boye apesaka nga baconseil mokolo wana abengi nga alobi na nga likemba likemba ndenge ezali wana mwana oyo aba vision fo ya asala eloko moko na ndako yango alobi bosi kaba lobo problème ezali te ndenge ozwi likanisa kosala eglise donc fo tobenga ye toexplike na bapadre anise lukwa eh. Eh, anise lukwa moto bebus wana silo bapartenaire maasi ozone tofanda mpena te sikoyo soki tosali eglise yo zete elongwa boye tellement bien otika oh, ye Eh? oyo obikisa na galileya mpo okomisa ye malamu nini te nabikisaka mwana mwasi oyo azalaka na mabele ya mabele etelema oh, sikoyo tolingi tosala eglise responsable ya eglise ekozala nani nani po topango oyo tokosala eglise c'est mon kintari responsable ya eglise eh, eh, ekozala nani ngai namoni natikela yo te bota te yo te yo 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 tupangu na ngali yo zala responsable ya eglise likimba ezala mwana oyo ortega soki ayoki ke papa dikemba asalaki eglise ortega kutu eh, bandimi ya oyo bakoya na eglise ndeti mwana wana ortega kobeta mbunda tokobenga lisusu ser yo nani charlene ye akozala na protocole tokotei na protocole toza mama presidente mama hortense emilia passant wana bogosa eh, ye lisusu tokotia na protocole na moninga na mama ivete masa président simon de bara eh, eh. otya bango na responsable toponi yo sala mosala oyo okokoka toyokani sikoyo ndeti ngai nde bokote responsable ya eglise totie yo eglise ntango ekobanda tokobengisa mwana oyo rita oyo batambolaka na charlene isabelle bakoya bango nde bakozala baprotocole mpo mwana wana rita ntango atelemi kaka na porte moto nyonso akozala solo mpe nga mpe nakobengisa producteur na ngai akoya buda maboko banki na kikolo akozala wana akozala seke eglise oyo namoni vraiment bata minene bazali oh. basi amalobo eh, atina aza mbongo pa arine boole oh, karine bokole tokozwa mbongo pa karine leka gigi boole alpha boole eglise epambwami tata oyoki losambo na ngai tata merci tinayaki na mokili oyo mpo na yo jésus olobi nini jésus nga sikoyo ndenge nazali awa naza kaka na verse bibisi oyo ngai nakanga na motomo verse nini oza nango ngai nakanga liboso un galette omoni ya 50 na ya 5 ah. ya 50 okozwa mbala moko ye ya 100 bakotia na siase omemi mpo ekozala ebele ah, ah. naza lisusu na verse bibrike moko oyo nakanga un kokoti ya 100 ekozala morceau soki osombi ya kiyantu bakoki kopesa obuli nayebi te tozwa nanu conclusion ya kosala eglise sikoyo tokozwa bananu bandimi ndenge nini tokotambola na bawenze mpe tokoluka bango eh, tokote bawenze totei na eh, tokendaki oyo balazo mbuzombo pa patrik patron eh, oh, ezala alain visor lisusu pete wana tokozwa ye ya fao prise ya suka lutuna nga nini nini tokokende epai ya aba vision tosali émission apanza yango na siani na ye olobi yango président mosada mpe azanga te na makambo oyo ah. président mosada tokangi misu nayebi bazotuna zetwe alambi nini mozaloma nayebi alamba te elo oyo alalambi bino moyebi te se ele ya motema nayebisa moto te nalambi nanga ondo o ozibadi nya naloso bien ondo o ebongo lipa bien po banda charles mombaya kufa première jésus aya yo oyebi ke charles mombaya euti koyiba nga sente nga akufaki wana nzimbo nini Oyebi nzembo eyemba tolie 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 tomison. Likimba. Eza sanction na nga ava kufa ya Eh, Malia tomisana ba mama Ida mama. Oyebi nga na yimba ndenge. Eh, double mama Zem. Oyebi nga na yimba ndenge. Oyimba ndenge nini? Tolie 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 tomison. Oui. Tolie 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 tomison. Ewuti na mayi eye na chambre froide. Lubongisa mafuta mokolo ekozonga tomison tukukalinga yango naki kalungu ebayaya. Tala nzembo wana. Likimba ebimba tata na mpe ya mama na yo. Tokende tokotisa esprit mpo tokende koteya. Ça va to. Totambola. Zila nanu nakotisa bakiti. Eh, mobikisi lobi mama kisita na papa André kuna na Kinshasa babengi nga balobi na nga tonton Clesi aza kamwa malade yango wana nandimeli lesa Jésus po likanisi oyo zento aye nango papa dikemba tosala eglise mpo oyangola kala mpo soki lelo oyo osalisi eglise okozwi bandimi tokovivre lelo tozomona yango. Likimba pela sepeli tata na likolo alimbisi yo. Yango wana makambo ozopona eske yo okokoka? Oh, nakokoka nasala te mpona nini? Nakosala vraiment, nakosala tokuti na ndako. Tambola na kobanga Nzambe, kolinga basi ya bato te. Yango wana oyo nayebi so yango wana. So alinga basi ya bato te. Nga alinga Sara lipasa aza ala pala alawenza pala ye aplanta alalinga epwa. Napesi yo maloba te, napesi pa ya Likimba ntango na yo ezali. Likimba, sala oyo osalaka, kosenga baofrande te mpo badimi ezokoma epai ya tata te. Oh, bongo eglise tokotongela yango ndenge nini? Abakutu abandaki na kamela moko lelo oyo aprogressa. Aba wana kabutunda asala ye mpo aza lelo akoma boye mpo afilmaka na bafeti. Oyebi moto asala ye? Likembo olingi opesaka kanda nalongola bilamba nasilika nakata lingwanda te, olingi boye. Toza na awa bana ya Nzambe bazali awa deja oyo toza na wenze ozokotie ngai nasalila Nzambe ndenge nalobi na yo nandimeli Yesu. Likimba, mosala oyo oponi nga te, motu naponeli yo. Jésus tosambelaka kaka yo sikoyo soki yo oponi nga te nani? Nga naza na nsima na yo, toyokani. Yango wana oyo nalobi yango etikali. Sikoyo okopona nga ka mpo nga nandimi nasalela yo, nakolanda yo oyo ndenge okolingela nasalela. Likimba, mpe soki namoni ozosala mosala malamu mpe nakopona yo. Yango wana mokonzi. Nayoki yo. Zentwe yo kaka ndenge tolobi soki eglise bandi okozala vraiment motu moko boye na eglise respecte mpo yo moto oyaki na likanisi. Bible elobi mondimi soki aa na mpasi na aota na eglise tondima nyonso bakosala biso nyonso bakosala tondima. Zetwe, naponi yo te, naponi ye. Oponi mpe ye te. Tokei tokei toteya deja. Nzela malamu, tata na likolo azala na bino. Tokei na yo te, olobi teke tokozala na yo. Tokei. Boa tarde. Nós aqui estamos a pregar palavra de Deus. O mundo é para nós todos. O é nosso. Tudo inteiramente. Bana na Nzambe, aleluya! Amen. Bana na Nzambe, aleluya! Amen. Bandeko batuluku kama batete ya mikolo boyi baye na kati ya wenze po ete bateya liloba ya Nzambe. Aleluya! Amen. Tubongola mitema. Yesu si ayaki deja, toza na ye awa. Mwana ya Nzambe si ayaki, toza na ye awa. Aleluya! Amen. Aleluya! Amen. Mutu nyonso aza na bosengani aya kokɔta na eglise la foi. Amen. Oyo aza na bosengani aza na eglise ya kokɔta te. Lukola mwana oyo Iza Charlene aza na eglise ya kokɔta te. Olobi yango. Eglise la foi ifungwami. Aleluya! Amen. Busunga basali ya Nzambi, lusungana tuzozela kuya ya mwana ya Nzambi, kuya ya Jésus Kristi. Tuza deja na Jésus. Loba na nga amen ya bien. Bobeta maboko so bosepeli. Mutu nyonso aza na posa aya kokutana na Jésus, aya na eglise la foi. Jésus bongola meso. Mwene. Lukuzala Jésus ti mokolo nini? Yeyo. Jésus se ayaki deja. Nayaki mpo bondima te. Botala ndenge wana babakaka nga na ekulusu yango te. Yango wana. Tika oyo eza wenze. Alléluia! Amen. Bana na Nzambe, alléluia! Amen. Mwana na Nzambe abangaka. Te. Mwana na Nzambe abangaka. Te. Izala akoteli na bato babeti ye mbata na koto oyo akosala pesi susu ko. Koto oyo. Alléluia! Amen. Tukubanga te toza bana ya Nzambe. Ah. Tuyambi na Nzambe kamwa nzembo ata moko. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Alléluia, Alléluia. Alléluia. Kuyemba mpona Yesu ye nde nkolo lukumu. Alléluia. Amen, Alléluia. Alléluia. Oh, Yesu. Alléluia. Oh, Yesu. Alléluia. Oh, yo, toza na wenze. Nayebaki te. Yo mutu kulakisa exemplaire yo Yesu. Limbisa. Oh, uzufingisa Yesu. Kasi Yesu, mama Alléluia. oloni ma olonda. Alléluia. Amen. Bino nyonso luzwi siansi ya kolanda mateya oyo isika luzali lukanga misu mpo papa frère Gentoin asilisa priere. Frère Gentoin silisa priere uzwa na mabonza. Bon, to amisi tosambela. Tata, azambela ngai. Lifuni nini nasalela mwana pasa boye tata? Ye apesa ye mpasa obota na bana basi. Mwa mwasi e l'hôpital ebota. Docteur, face à vous, vous nancez. Eh, minha pai, eh, minha mãe. Agora, se você dava força no homem para nascer, deve ser o doutor devagar, vou dar tiro. Deus, homem, você é bom. Muito obrigado, Deus. Você é nosso pai. Ah, minha pai do céu. Bate minha pai, mas não bate mamãe. Em nome de Jesus. Amen. Amen. Frère Saint-Ouen, zwa mabonza epai ya bapasteur tout change. Mabonza, mami mabonza. Ah, mabonza. Tu binomba. Ah, mami mabonza. Ah, merci. Merci. Ah, merci. Yango wana mama. Si, si. Si, si, mama. Tomate, tomate. Likimba tina nzimbu. Oh, my mama, muana babanza. Oh, DJ Squelette Maestro Bataka Babutu, Bataka Babutu DJ Samana Sama DJ Pablo Nangwasuma Marius Munga Magali Sisi La belle Samantha Coco Munzanga Nabeli Liboma, Nabeli Liboma Nabeli Liboma. Yaka, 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 yaka. Yaka, yaka, yaka. Yo mutu batiaki secrétaire lakisa na biloko wana. Ah, shalom apa, shalom. Oh, shalom, shalom. Alléluia. Eh, frère, ndenge nini? Tokimia na ngolo ya Nzambe. Eh. Ayebi tinga na bona sentire lo motu tinga ba basala Nzambe. Bosi oh, basali ya Nzambe. Nga na basali ya Nzambe ni. Alobi toza basali ya Nzambe. Oyebi mpe mateya na bino mo nalandaki ntango bando teya na wenze. Ah, oh, ti totei na wenze wana na wenze. Nazala na kwemelo mo bolobi eza te mutu ya ngai nalingi nalanda bino. Oh, ozala elongo na biso. Ah, ma. Eh, aba viso kutu tubengi ya po ya kufilme makambo oyo ndenge tubandi église alobi papa Dikemba na kuya. Dikemba. Eh. Ya kolanda biso na problème nini? Kasi abanda kosala nandimela Nzambe nga mpe nakomosambela. Ah, tobanda kosambela elongo na église. Problème eza te. A condition liteya moko olobaki wana ke soki babeti yo mbata na gauche pesa mpe na droite. Na droite. Anga so nabeti bino bambata. Nakoti na église na bino. Oh, donc yo ti otelemisi biso awa kaka mpo obeta mbata. Liboso mateya yo moto te. Eh, donc soki obeti mbata okoti na église. Kondima na nga nalingi nandimisa nga na bongo. Donc yo ti otelemisi biso awa obeta kaka mbata, donc soki kaka obeti biso mbata okoti na église. Nakoti nga mpe nakomi na église na bino. Yaka yaka mobikisi yo zala Otiki ngai. ye zala wana tozosolola te. Saint-Ouen. Ah. Likambo ya kosala église yo mutu yaki nango. Papa tosala église, tosala église, tosala église. Église. Touti koteya elongo na bino. Sikoyo ikomi awa tobeta bambata. Yo zwila nzambi mbata moko, nga mpe nazwila nzambi mbata moko. Te, oh, mama mbata eya mambo ya biso maye te. Yo fo supporte mpo ye nde oza charge église. Ye supporte ade mbata nyonso. Yo opesa mo oyo me mo onde. Yo yebi te mbata. Nana yaki na likanisa église yo te. Te nga apesi anisa église. Mais yo oza visionnaire, oza ancien. Sikoyo omoni kaka soki kaka oboyi kaka kozwa mbata oyo ngai nazwi mbata oyo. Nakopasula yo eloko ya bololo ezalaka na soso soki tozongi na ndako. En plus okokoma na bana ikodimi. Okozala susu place na tiaki yo te ya mbongo. Nakobotolo yo na sese mabunzi. Mobikisi. Olobi nini? Yaka yaka. Mobikisi. Mpo namoni ye deja ndeti esprit ya Jésus moi kota ye eza te. Awa ekomi likambo tozwa bambata. Yo zwila nzambi mbata moko, nga mpe nazwila nzambi mbata moko. Likimba, yo omonaka ekulusu babakelaka nga te. Shalaku oyebi ku babetaka nga na Galilea. Lingwado babakela nga na ekulusu yango te. Likimbo ndenge opesaka kanda. Sikoyo luzutikila nga serge ya bambata nga sala yango mpo nasepela. Lokumu epai ya tata. Tonton Clesi kuna na Mbanza Ngungu ayoka ke papa Likemba abo bazo konyokola ye. Sala yango Likemba eza lokumu epai ya tata. Nazozwa bambata. Sala yango. Wana nani apesi mai ya mabonza? Yaka papa. Yango oza mécanicien to oza kwado mpo maboko nazomona deja ya makasi boye. Kondima nanga kutu etali makambo wana te. Sikoyo papa natuno vraiment soki obeti mbata okokota na église? Nga kutu tia bana yawa nayebisaki aba vision ke nga ntina naza bona abongola motema aba vision alobata ntimi te ma moni to esala bien ntango amona nga suna basala. Likimba oyebaka moto abetaka basi te? Te nayebi te wana natalaka na film. Sala oyo toyi nango posa. Mais ndenge ozozwa likanisa kobeta mbata soki obeti mbata okoya na église. Aba vision aza ta mwa. Okoya na église. Nabi nakoya. Oyo ozosine na miso ya Jésus ye moko. Nalobi soki nabeti yo nakoya. Yo. Likimba. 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 Te nga nazokufa kaka mpo na yo. Nayebisaki yo nini? Nazokufa kaka. Ika piko. Papa, ndenge ozobeta nga mbata okoya na église. Abi nakoya. Etikali moko ya suka. Etikali moko ya suka. Papa, nazotuna na miso ya bato, hein. Soki obeti ya suka okoya na église. Nakoya. Ya suka yango wana. Nakoya ozondima te. Likimba. Mpe nayebisaki yo. Ikapiku. Tele mwana ya kobumanga kaka. Likimba. Tika. Obeti pase monene. Akubumanga. Likimba. Luteke ya kimanda nini? Sheka. Gloria. Nalobi na yo soki obeti mbata okoya. Kanga monoko nabokisa. Yo ebeba tata na yo, zwa kimia. Sala oyo nga nalobi. Miso nyonso toza bembeso o. Zetwe.